Nana Buduga. Bamisusu baza kubenga ye na kombo moko boye kiminga. Soki nani. Bamisusu baza kubenga kipumbulu. Bakombo eza ebele. Menga na lingina lobela. Surtout makamba za kosala. Pona konuir. Pona konuir. Ndeko na ye fe regola. Mama oyo tendance na ye. Selon nga. Elle fait bien son travail et elle te commet dans le système à cause de la promotion et Fali Poupa. Elle sait comment faire la communication pour canaliser le message à Fali Poupa. Na batunaye ya nani oyo ya bawarion. Mais elle est commis côté à faire rigola. Elle est prête à yamba moutou nyos oya ko yako boya. Ba force, ba réalisation, ba capacité nyos oya faire rigola. Ezana mdeko na biso oyo nani mwana oyo Joel soki Joel ndelo so Joel soki nani show soki Jael show mwana wana komi kobenga pe nani akomi kobenga Nana Buduga nani mami mami boza presque papa qui se ressemble s'assemble les deux avocats se mangent boza komona Edi Badiata ou Nana Buduga baza ya kokokana donc les deux avocats se mangent. Qui se ressemble s'assemble. Bango penda bakokani na makambwana. Bango pende batu basimba ka kisi ya Fali na Edi Badiata wana. Motema mabe mutuaza pre. Aza pre pona kusakrifye ki ke se soa. Jiste po atika la pembeni ya Fali. Me malgré cela baza ko bebisa. Bota la. Pla oyo basali pona ko destabilize. Double. Adidas ya fe ya fe rigola. Ngana komi komisa na kolobango double zenith, double zenith. Mais double arena Adidas ya fe rigola. Eza vraiment na kati ya gestation. Komo na Fali lelo na Congo. Fali azalaki na plan yako kreye beze autour ya kuzonga na ye na Congo. Fali alingiba lobela retour na ye amekiko kosangisa batu baya koyamba na aéroport juste pour basali les émissions batu bazonga na émission kolobela retour na ye malheureusement batu oyo ba kozela koyamba Fali eza ba minuscule ya batu batu oyo kutu bazana indication te batu oyo donc batu ya mike mike ça c'est selon nga parce que mon personnalité autre batu baza kolobela ya Fali poupa ndenge baza koloba loba pona Fali mais Fali ministre ya culture ndia kitakozela ye. Pendant que vous avez il fallait que le ministre de la culture soit là. Malgré ça, si vous avez un peu de temps, ya Grammy Award. Mutu oto yebi bien mutu lokola Fali. Tolo banane, mutu lokola Fali ake na Grammy Award. Afandi na kati ya sale wana. Photo ya malonga, photo ezate. Na afani na kati ya Grammy esika doko tomoni Jezi afani photo ya Jezi tomoni Beyonce photo tomoni photo ya mwana ya Jezi tomoni ba musicien nyonso wana baba tomona ki bango na kati Fali photo na ye ya kati ezate invitation nini oyo boza kolobela invitation Fali invitation depuis na ozela ba photo na lokanisa nazela na nzoka de photo pe ezate ba biloko na bino ya ba comedy ba montage moko inutile. Bon, mwana ki photo wapi. Photo moko falia kangina mwana mwashe yo kombo kiminga. Tu na soki kombo kiminga. Photo wanza photo libana. Bola kisana biso photo ya kati. Bola kisana biso photo ya kati. Place fali azari afanda ki. Ngana mwani angote. Soki bino boza nango. Ah, mengana nuna mwani photo anati. Ba montage. Juste pona ko lukisa. Actualité. Juste pona ko diembela. Actualité. Ya fere gola. Depuis que Ferre a annoncé double Adidas, depuis que Ferre a baba qui si date le 21 avril 2024, palpitation est commis. Tous les gens qui ont dit que Thierry Mombaya, Azoleka, a dit que Yemoutou a pesi Ferre sale. Yo zana force nini Thierry Mombaya. Ozana force, yo ko pesa Ferre sale. Yo mutu okende kotala ba date ya sale. Yo zana capacité nini ya okende ko lo ba yo okende ko book. Yo na Ferre bosololaka. Depuis ka yo na Ferre bosolola, bo bengana depuis quel jour yo na entourage ya Ferre bosololi po yo ozala mutu okende ko zola Ferre sale. Tala papa, bozana
to yebi ke bolinga ka fe fali bolinga ka fali bolinga ka fe rete to yebi pe bien ke bozawana bozaba opportuniste bozawana pona ko lukisa kaka visibilité na pena sepanti yaba wario mais mu wario aza intelligent ata yo moko tiri muto aza intelligent wario intelligent est ce que ko kwale na makambo zako yako sala ou bien ozolukisa mbongo yako futa loyer ozo okomi ko yako kosa na réseau po ofuta loyer papa to yebi koza na poto poto oza na oza oza businessman te po ovive na poto okozala obijo bana kofuta kofuta ba loyer ba place bozo fanda ba place ya kosangisa bozo fanda mipiku na ba chambre bozo fanda mipiku yango boza bozo yaka kosala ba émission ya kolukisa mbongo ya sanza to yebi yango. Mais papa, Lucas, c'est normal, ba te bele baza ko vivre sima YouTube. Mais yaka na lukuta ya bien, soki ozangi information. Fali azangi information te, fali ava azonga na Congo oyebaki parce que ozamukala ya fali, ava fali azonga na poto oyebaki. Pourquoi osali emission te ako prepare ako lobake boke ne kozela fali. Oye ko lobela ne makambu ya fere. Fere mon frère Thierry. Faire abeta ki nini stade sans appui na yo hein mais il a réussi batu o balobela ka faire ba ils ont réussi ya ko mobiliser batu ba ko tala ye ozala kite ce n'est pas pour faire ya beta Adidas ne obandi ko ya ko lokisa biloko ya koloba papa ataso ko lobi yango batu ba ko ndima yote batu ba ko ndima yote Fali ye moko aye oboza ko lobaka za nzambe ya banzi ya ba musicien oboza ko kumisa ki aleki tu tala makabara barate yo oza na kati oza oyebi verite barate oyo azako sala boza ko bimisa fali mute pamba pas tellement ki bokomi bokomi na lukuta mingi falazo akomi ko bima ridicule tala mtu lokola nani oyo mama na bino obubenga mama butuki na na buduga Faso amema kamakambonen ake pari ake na no konje me place ya te kaka place ya te ke la kamalewa na ewana eza place ya location soki azalaki pena mutu ya mboke akendeke tuli tazo kendazonga akendekazonga kombien de mbongo wana zo depase na avion mais azana incapacité ko somba place aza ko somba kaka res place ya restaurant azana incapable donc no kate ane pase ba biloko ne ba bwaka kilibanda et on a jeté ses affaires libanda parce qu'il a foutu à côté azalaki na banyongo soki ba be ba ba ka biloko libanda parce que azalaki à côté mais ça le quitte mais ye azalaki ne ko foutu à côté azalaki na nyongo azalaki na nyongo ya loyer ya restaurant pe restaurant ya ndenge ni est-ce que restaurant wana eza na qualité ya ba restaurant tokolo ba restaurant soki ezalaki restaurant ya qualité nde tomona kafali ya kende kuna kolia c'est parce que za restaurant moko eza 3 ba 2 étoiles kokoma pe 3 étoiles eza ba restaurant moko un maximum eza 2 étoiles nde place mutu mokola na na buduka za kotutela tolo et puis moi si ya soki directeur soki ya marketing directeur ya marketing ya fali moi si na za locataire azo baza kobwaka biloko na libanda parce que aza incapable ya kufuta loyer ya restaurant yebisanga mutu wana boko yako kumisa ye na monde ke ye aza danger pendant que directeur soki ya marketing na ye oliko bino bosakana na kombo ya marketing directeur ya marketing baza kobwaka biloko na ye libanda parce que aza incapable ya kofuta loyer ya restaurant directeur ya marketing ya fali est-ce que c'est normal et puis ce n'est pas le kuta tomona ki biloko babwaka ki libanda on a jeté les biens des restaurants des nana et tsuk nana buduga libanda parce que afuta ki loyauté nana buduga zanani moi si ya directeur ya marketing ya fali vous est-ce que vous avez ban combo ya directeur ya marketing parce que na kongwe to satana kana ba titre et comment nango kaka boy mais sika edi budget ata soki eza ba titre ya pamba ba titre ya combo za kilo mais salaire za muki bas voyage o edi budget ta salaka a bénéficier kana nini pour azala incapable ya kofuta loyer donc bango ba voyager kaka bi voyager bikenda kenda mbongo ezate baza ko voyager kaka na kombo ya lokumu
yangonde toza komona balobaka tel père tel mère image boza kolakisa eza ko refléter image au chef nabino et puis so tolobi chef nabino eza directement fali soki bino boza incapable ya kolouer a plus forte raison fali poupa incapable ya kosomba kandako bana na ye babwaka ki bango libanda parce qu'il n'a pas payé les loyers. Ça, c'est un loco. Attention, il est fan de 10 ans, toko lobela ko parce qu'il avait échoué na tawana. Ti le loto mi de soki a gagné, mais na tawana il avait échoué. Tous les mois, même chose, na année passée, koutou, na Edi Badiata, moi, si na epe a échoué, ko futa loyer. Et puis, bozo ya ko la ki sa biso ki, fali aza danger, aza na montre à 30 000. Papa, maman. Montre na ki okende na place na sombi pe montre 3000 et puis na zongi si yango na poto ba zongi sa yeloko après 10 jours o zongi si na yo soko se pe na ngote o zongi si parce que za assuré assurance za kuna fallait ko lata montre pe ya publicité parce que aza icon akiko lata yeloko ya publicité cela ne veut pas dire que za yeloko na ye. Botika ba intimidation bobanda ko nazo sepela mingi yeri boza kusala ka biloko wana mingi bosale bozo sale la ka video wana batu bafani na Congo parce que mutu afani na poto akokota ka jamais na ba délire na bino ya pamba tonton na firme na pesho bambote sika nana buduga ero za kusala ka ba émission yako dégrader ba œuvre ya faire gola ba prouesse ya faire gola ba savoir faire ya faire gola fali azana prouesse nini na ba savoir faire nini ba qualité obukubanda ko tout ko toute la tolo eloko ya malongé pa fali ezate mama o mata o kita o bibamba soki wapi eloko ya malongé pa fali ezate. So que zaki kote mbongo to nga ito ndima, me bana na eba zaki kolala libanda. Ye moko azaka lokater na poto sika. Toke nde kukumisa eloko tozo mwona te. Paske kote mbongo to hebi te, paske mtu atama ote hebi konte ya fali, mtu atama kote. Me soto bandiko lobela, ba biloko direkte boy. Eske kukoza vrema kapalo kompare feri na fali. Fere tozo mwona ya endako, bandako so yukombia zo tonga. Ya faleza wapi. Côte d'Ivoire banda ka location wana. Botika ba ventir. To ni koloba makambo ebeleti. Nana buduga. Zonga mutu. Salela mayele na yo. Pembeni ya mobali na yo. Bosala makambo na bino. Botika kuambri ya kabatu. Na makambo. Oyo fali azana ngo na faiblesse. Ba faiblesse ya fali bozo ni ngabo komisa ngo fort. A même tabino moko boebike. Fali azana incapable ya koyemba mikoloyo. Fali sikse na ye eza li sou soute. Miziki ya fali eza ba kantite. Miziki ya fali eza na kalite atate. Soto bandiko lukisa ba texte ya fali. Fali azo yemba. Miziki na wabaka. Miziki toujou eza rode sir ba mbetu. Soto lobi mbetu direktema eza net milaso. Ba miziki ya fali eza pena bien orienté vers la sexualité. Eza pona edifikasyon te. Sika yo nana buduko woyako yibisa biso makamonimu. Est-ce que côté makambu ya texte ba musique ya éducation ya édification to yiko tia fali so to tia fali bongo inosbia ozala wapi parce que inosbinde papa ya ba musique ya édification ko édifier bato falité maman falité nanto na bino Gilmas so ina continue bo ina ko yako tuta ba bordire pamba na décidé ko stopper vidéo na minute avant et comment trop tard.